noblesse 5 étoiles. Que mobile a bimisa déjà audio wanga na ye. To saka ato yoka audio ya ekandinga wanga na kakari n'est pas moi si na ye. A wanga na kakari na lobi que moi so aza mal répété bonga na okene wapi. Ayebelo koni na osala beril. Eh, ngali bala na ngai, ngana kela tande mona mbali na ngate. Grâce te moto mona kela tande mona mbali na ye. Wana de coutumier to moni coutumier. Ce que ça coutumier alors, il fallait pas là ta bongo. Si ko bino mariage coutumier oyo komi na baga fiançailles na ndenge nini. No mariage coutumier oyo komi na baga fiançailles na ndenge nini. Oh déjà to komi na 4e erreur. 6e erreur. O mate ke ba osakala bato ba mona bato ba amike. Ko to benga ngo félicitation mariage coutumier na baga ya fiançailles ya na sensité. Et c'est mona na ke sa ba erreur. Wana nyoso evia zo miyebela déjà. Asa ki zengi tasa mayele. Et abo bala zo bate ba ko sakana ba pesi mbongo ba sakana. Ba Félix grana ba boya ki na ba mbongo. Yo ke okota na ba maman donner. Pour wana ba démontrer donner te ba fille donner te ba maman donner. Si ko ba maman donner ngo yo koti avant, mo bala yo kota 1 heure après. Poni buzo ba boye poni ba bêtise ba ko sakana ba to boye ko. Et puis mo bala ngo zo kota nzire mutalingi te. On dirait bazo ya tche chochote sala no ki air zo koka. Sala no ki ba yo mona so ba ventilier. Et na sensité. Et puis bo kangine photo wa mana na kake mutu mo boye azani kana sengote. Ah, ya na koboy wana nje muto akima malili nje muto wati ko matali kwa cheval te batika ba fanti. Il fallait tika eka batu tiki mwasi na semi awa. Il fallait tika mo mbala bata ya ko soin ya mwasi na mwana. Et na sensité. Tu es déjà que fille Karine de c'est beba déjà. Tu es déjà que omoni mutu nyoso na mokilo ba atanga mate po abala. Mutu nyoso na mokilo atanga mate po bota. Mendima vina yo. Tango salami ke yo obota na e mendima ke ngani na zabo na obota na ngati. Mama to tele misaliba la grâce te mona libala Karine te. Libala grâce mesaki mariage. O mona ke mobali asaki na volonté ko dépenser mbongo na ye. Mobali pasa na sengo kina lata nde mona mwasi na ngai. Ata zaki na projet na yeba ke na sima ko bete ba filme me ayeba kike akolata ndenge mona mwasi na e osa mwasi na honneur. O libala Karine ezali yote sa ba fanti. Mama ba ya ba Karine azoki ba super nyonso ba biba oketandela ngo evi. So ba atandela mutu super c'est que ça coutumier. Eza prédosité. Pour prédosité bako tandelo super tena elonyo sali. Soki evia boye ko tande mona Karine il fallait tata chemise ata ya rouge. Pour Karine na attaquer rouge na orange. Zemle normalement il fallait bima na liboum. Na un mois passé to mona ka semi ya kamnene. Mais si ko ndenge ni na mariage zeme comme muke bongo. Moi bani ba sakana batu. Soki to landeli elamba na mo ka attaquer ya chocolat bo zeme zaki déjà avancé. Mais ça déjà avancé. Mais si on dégaine la Jeep attaque ba ta gaine, on mama gaine est finali bume comme tina suka te. Zeme comme ça le bume te ngani na sabo na bota. La noblesse 5 étoiles. La noblesse 5 étoiles. Eye na mu pepe na ngoya sika. Chaîne Kitoko ya YouTube, chaîne télévision La Noblesse 5 étoiles. Abonnez-vous massivement. Hein? La Noblesse chaîne 5 étoiles. Chaîne yaba responsable. Abonnez massivement à chaîne La Noblesse 5 étoiles TV. Il y a Yemoko Jean-Paul Kalema. Donc vous abonnez massivement aux chaînes Abino. Manik de John Azawana. La vérité. Bolinga vérité. Vous abonnez massivement. Vous abonnez massivement. Tous les amis de Pasteur Liti Akanda. Vous abonnez. Vous abonnez. Vous abonnez. La Noblesse 5 étoiles. Internaute tout Berry Mabel la bouture de la presse congolaise. Alors on a vu que vous avez un nombreux ce au monde déjà boué baby qui masola bien isolé alors ne katobaki na La Noblesse 5 étoiles to koyela no ba actualité ba actuel ozo kota na YouTube lelo to na actualité ya Karine Mokonzi enfin Karine Mokonzi abali tozo mona pe ba fi o bazo bimana bambwa ndele le concert nga baki yako ya mangana na yako le bezali na botele placé 4 aller à la guerrière elle est là présente avec moi nazo saluer avant tout je vais saluer boss ya chaîne Jean-Paul Kalema abi La Noblesse 5 étoiles prod Mokonza production merci beaucoup je salue encore ma maman Mado Bibab Chulo mon papa révérend pasteur Michel Magangou na PSP Tony 5D derrière la caméra mbote siko zo papa na divin sia quand to ba bébé divina azandia alors 5D font déjà caméra. Bonjour Bouchou de la presse, bonjour au propriétaire de la chaîne Laetitia Midi, bonjour à Ibrahim Lutumba Aigle Royal 1m90, bonjour à Claudine Gandou Authentique, bonjour à Djoko Spike, Bambote en tout cas à Yansine Lutumba MTB Bébé Boss, Fatia Sombra Lutumba. Merci encore na invitation na yo na plateau na yo et ça n'engage sous plaisir donc voilà bah question à yo bah réponse. OK, merci beaucoup, merci pour d'avoir accepté
na invitation na biso en tout cas l'homme de katozo ba YouTube ne bato babenga ke mama YouTube Karine Mokonzi la baronne Luka en fin de ma pesio impression non ezakine non au moni Beryl impression nga liboso ezalaki félicitations mais na retirer d'aba félicitations na wana pour ya bêtise ba côté na kasa bêtise mariage eze loko oyo ko sepela muninga bali il faut ko féliciter to féliciter qui en avance maintenant to ko landela bablo moi mike za kasa na to monya ke sa au bali ko bali za bénédiction mais la ko bala ngwe za bablo mo boya mike ozo ko sa bato bablo mo bo ozo salemate moi si nyonso na mokili oyo arrive ka mariage moi si nyonso na mokili alingaka moi ça fait si de un an bino bo bala mariage yango eza na ba non mi balé un moko prédote un moko coutumier donc tozo yeba te eza mariage bino YouTube ba meza raté muninga balo féliciter to féliciter ki te tant to moni ke ate maman YouTube a bali to féliciter mais tant to ko landela makambo eza nkati pour ko landela catalan na kato Mas aka se kufika na YouTube. Ye a publié que abali biso CPD Karine pe a umeli abondeli nzambe ba mbele pe ba sale ba fanti mingi abondeli nzambe nzamba pesi mobali ya ko bala ye malgré mobali ana bimisa ka déjà audio wanga na ye. Biso to saka ato yoka audio ya ekandinga wanga na Karine pa mwasi na ye. Awanga na Karine alobi ke mwasi aza mal répété bonga na okene wapi. Wana tindira ka mama ba ne biso to yoka ka awa. Mais quand même to lobi ke te mobile yango malgré wanga na ka ya sepeli a honorer to féliciter ki. Maintenant to ko landela ko to ba lobake eza prédote. Ko to ba lobake eza coutumier mais au juste eza mariage ni. Pour na coutumier na normalité to yebi ke coutumier mobile na mwasi balata ka ndenge moko. Na kaleza ki nango coutumier a mobile ya na veste mwasi abomine ba soirée na yo be batisi ini na eleki nango coutumier. Banda ba Nigeria ba yela biso style na bango wana ya maputa ndenge moko biso to s'adapter na. Lamba feke bima. Ça kifte mama mutabata ma lekola mayele ayebelo koni nazo sala. Ayebelo koni na sala Beryl. Ngali bala na ngai, ngana kela tande mona mbali na ngate. Grâce te moto mona kela tande mona mbali na ye. Wana de coutumier to moni coutumier. Ce que ça coutumier te alors, il fallait pas là ta bongo. Il fallait attendre normalement pour mbali na la. Ça veut dire que bon ça que d'après d'autres allez boyko yama bon siko. Mais ba casier wana auto mona ki wana za soki 3 casiers na 4 cartons et quel wana za coutumier ndeni. Voilà ça coutumier ndeni. Pe bo lambi biloko ebele makasi ba fanta ebele ke noto ya ba bokilo mais la 4 casiers mon erreur. Voilà déjà eza erreur. Pour montage na moto ba sala ki o bala. Bon bino bolobi ke eza prédote. Koto balobi ke ça coutumier tant bo sala ki bolobi bongo il fallait bo bomba ta ba casier wana. Bo longola ba casier wana mona na te. O pesi ordre na ba chinois so ke muta filmer te. Muta so ba casier te poto filmer da biloko ndenge ba lamba. Mama ba ya ba Karine azoki ba super nyo so bi ba ke tandelango evi. So ba attendre la moto super c'est que ça coutumier. Eza prédotité. Pour prédote ba ko tandelo super tena elo nyo sali. Te msusu ba masanga msusu ba ki nango en espèce. Pour tate moto penza apesa ki mbongo na nyonso to yamba il faut to tandeleli puta po akokisi bilo nyonso. Siko prédote bino bo tandela moto li puta par rapport à nini. Et puis coutumier ngo ya 4 kasina to mona ki poso bobumba ki bolinga ba tsesa ba oyi. To mona ka ba nga mona ba plaquette ya ba sucré. Na mona masanga msusu te. Na mona plaquette ba sucré na biloko na bantaba nyonso. Ba te neken pezaki. Eneken ezaki nango ndambo. Eneken ezaki ndambo me masanga ezali ka to kasina biso to mona ki. Wala erreur ba commettre elamba. Ya coutumier nga. Yo bele yo lete na lokwa invité. Yo bele yo lete na lokwa leki na ngai. Oyo lete na lokwa noko na ngai simba te to lata bilamba ndenge mo pele ka sakozo mobile na ngai. Soki evia boye ko lata ndenge mona kangi il fallait tata chemise ata ya rouge. Pour kangi na lata ki rouge na orange. Il fallait tata orange. Couleur orange tout le monde qui no boa lati chemise orange ache veste aza mobile na ye. Ou be alati chemise rouge ache veste aza mobile coutumier. Soka boya ki na ba extravagance ya kolata ba zende baninga balata kana batisi ni aboya ki. Mais siko yi alati bon bandi. Pardon mona ezaki ki passer bien te. Honnêtement basolo chemise ale bando mona ezaki ki passer bien te. Ozaka mutu mo zaki pressé ya ka ba benge bon zo sa chaud. Ozo ya reta bon ntano imagine moi ça quand tu fais maman et comme religieux te dit on va ma fille d'honneur. Bato ba sakala bi. Ba maman je coutumier. Yo ke ngota na ba maman d'honneur. Pour wana ba démontrer d'honneur te ba fille d'honneur te ba maman d'honneur. Si ko ba maman d'honneur ngo yo koti avant, mobala yo kota 1 heure après. Poni buzo ba boye poni ba bêtise ba ko sakana bato boye ko. Et puis mobala ngo zo ko tonzire mutalingi te. On dirait bazo ya tche chocho te sala no ke air zo ko ka. Sala no ke ba yo mona so ba ventilier. Et à la sens te. Et puis bokangi na photo vraiment na kaka mutu mo boya zani kana sengote. Mutu mo na zani sengote Karine te. Mama na zani sengote pe. Mama libala ngata sa zemi na ko sala effort ba mo na pe na o seka makaso comme to sa publicité minu po eza libala na ngai.
Voilà ça va fantir. Voilà ça va fantir. Et puis deuxièmement, troisièmement, qu'on a combien il y a troisième point pendant le qui dans la makamba bilamba. On va monter OK ba ta vino bosakana na mariage coutumier na ngai. OK na ta cowboy wana ko mutatika cheval libanda abo busuba ko be ko se. Ana. C'est raté ce que ça motema. Ngano ya libanda ngana ki lata cowboy kwa matana na Louis Vuitton nga atana ni na confiance. Eza ya griffe eza so lo tsongo na poto kuna sa. Ah ya na cowboy wana nje muto ki mama lili nje muto tso ko matana kwa cheval te batika ba fanti. Il fallait tika eka batu tiki mwasi na semi awa. Il fallait tika mo mbala bata ya ko soin ya mwasi na mwana. Na sens te. Tu es déjà que fille Karine de laisser bébé déjà. Tu es déjà que au moins mutu nyoso na mokilo ba atanga mate po abala. Mutu nyoso na mokilo atanga mate po abota. Menzima vina yo. Tango salami ke yo obota na e menzima ke ngani na zabo ino obota na ngati. Nzima ke ngani na zabo ino abala ngati bo ba masere msala bo basala ani. Otika no ta masere to yebike madame ndinga zawana abala na susute excusez. Au moins la téléphone quoi ya. Yebike madame ndinga zawana abala na susute abota susute mais po ni no ningo kosa batu kaka. Po evi atabino moko eto landela rapé makambo. Au moins ata ba benga mobile ya grâce te mo gigolo mais na mariage quand même azaki olakisaki azaki erré. Malgré makambo bena yaki ko bima avant par rapport à MSO ba comportement moi azaki erré na moi sina ye asepela ki pe ko bimisa mbongo. Na ba poto obiso to kana ba poto. Na ndenga Karine modèle ya zela mobile na ke kolata akelata nini butu wana lata kana lokwa mutamati auto matali kwa nini ya cheval. Atteint na ndenge to yebeli Karine libala na opera ba petit kanda benga opera ba petit aero chemise on dit muto ke ça émission ya mbamba ya ko yamba mutu show te anika kala tise makasi ata ko babi kuna za hiver boy hiver kuna malile zalaka ya lata ke na mama malile te poigné Karine alata ke na mama malile te poigné alata ki bien et mon sabiso ke aza marié et puis troisième erreur lisusu kuna babimisa ke ekolo mususu koto na kila ada quatrième erreur quatre kaku ba yamba ba bokilo na ba makaku otomone kuna na ba misili kuna makaku kutu ko de sala ekolo ni misili na makaku bata bandundu misili na makaku bon mulu bande sana fe bana ba mbinzo ife bana ba bitoyo ba pondo mai ife ba kanga bandakala wana zo yamba muluba Mexico il fallait bana ba bongo ona ba pondu ona ba bandakala ona ba nini su babito yo ona ba makaya bwana minene na poto yebike to ya mamuluba siko bino to bola ba déjà bola ba makaku bola ba misili siki bola ba muluba te 2 3 4e erreur deux écoles différents. Et puis déjà deux écoles différents. Tozo kende, tozo kompani omoni katalea, lelo awa nga moda na kufina nga kolo. Tozo ngina na ma audio ebimaka ya mwasi ya Evi moka wanga na Karine Mokonza. Karine Mokonza mal répété, attention Jacques Buzz. Muto de jo wanga. Est-ce ko kota ba buzz nto pe Evi pa na asepela bala Karine Mokonza. Ya kopa mbongo ya so ba chelo pake. Oyebi kende za na Karine ana la Chine mobimba. Ya na bato ebele penza o. Ya na bato ebele pa ba mama donner wana ba zora pe atana ba to cotiser mo sonné ba te so Karine na pesa bango nini. Po azaka mwasi loko abino siko na comprendre te. Kanyota na obosale la kaye musala nini Karine na sala abino. Po Karine na sa mukanda te Karine na bima te. Karine na kenda kayuti Karine na kenda msata fanda kana ndako manda ton ti poko. Siko musala nini o sala abino o pesa abino courage na motivation ya kangisele ba mbongo ebele bongo. Evite yo kaka voice ni awanga na Karine. Biso nyoso de ka na internet muto oboya zate. Mais lelo o soki evia kezo nga suseka za paquet mnene ba chelie. Et puis on a lukana ko tabuso bate. Pona na mwasi na ngala bana na ebike na okende kosunga ba na mbongo wana. Et vindenga sana, je suis sûr que asenga ba mbongo ebele lokola la Chine ba kufa na ba Karine, lokola la Chine so pe Karine na kosa ba na nini ale ba sangisi mbongo nyoso evia asenga bango ba pesi evi po evia ya kontima libala. Et puis comment na libala wana no ndenge zana evi azaki na sengote. Ndebeto yoki na ngo be bimi na poche éviter. Mbongo bimi yo so mada boyana no mbongo bimi pa loko ngala bimi mbongo na poche na ngala pesi no konde no ka kepesa kuna yo ko mbongo ko bimi pa mutu mususu ngamna yo bala na sanse ndenga zana ba voice wana awanga na kipo ayeba ki mwasi ne akoko négliger mama bana te soki antimi lelo seke ba chere mbongo ebele ba chinois nga na ebite so Karine na pesa bango nini ba chinois na ebite so Karine na sela bango musani o bango bazwaka motivation bongo bakangisele mbongo mami na bango mama momi ngo sala musala te Karine tonga ni bilamba Karine azaka ni muta machine azaka ni muta sala bakale solo kwa penye siko momi na bino kaka bosepela kana momi ka esili ka bongo bokangisele ba mbongo na bino pasi po ba mama na msusu pe baba mama o bafuta ba mama veve. Donc vous avez un bon la personne va vivre, vous aussi na bino bandeko na bino na kinte, bo kangisi bo sala libala ya Karine. Mbongo bimé l'enveloppe na bimé na poche éviter.
mobali nanga soka so bala eza basangisa ke mbongo libanda na famille na ye eza ya ko boaka ba ko pesa eza na poche na ye po esopa ete liboso belle famille na ye eza ba mbongo ba transport soki ezanga ki ba o pesa ye mi simbela ka déjà bien avant soko bimi se zangi ndeto ko bakisela mbongo enveloppe e bimi pa mutu sona ndeni yo mutu ko pesa batu mariage coutumier siko mariage coutumier comme na baga fiançailles ndeni mariage coutumier comme la bague fiançailles ndenge nini mais déjà pesa que fiançailles to bika ça que demande bague wana o bino zo mona bague na ba wala tiseba eza bague nini te basi ko sakala batu mona batu ba mikete mariage coutumier on suppose que basi ça que ya fiançailles banda kala ba pesa que ya bague banda kala o ba yeka ba ko zonga sa remise ya ba ya facture na ko lia siko mariage coutumier e comme la bague fiançailles ndeni yo suma de mariage coutumier atana ba mboka atana kini oh yaya wana ba exception ni nouveau modèle ya poto mariage coutumier comme na bague te poto yebi ke prédot neza na bague pe mariage coutumier ndenge ça to yebi ke to mariage coutumier zo sila na commune de ba ke lata alliance après ba longo alliance na bango ba ko lata yango na religieux siko bino mariage coutumier o comme na bague fiançailles na ndenge nini oh déjà to comme na 4e erreur 6e erreur o mate ke ba sakala batu ba amike quand on a une félicitation, mariage coutumier na baga ya fiançailles à la sensité. Et c'est mon que ça va erreur. Wana nyoso evia miyebela déjà. Asa ki zengi tasa mayele. Et abo bala zo bate ba ko sakane ba pesi mbongo ba sakane. Ba Félix grana ba boya ki na ba mbongo. Po ba yebeke atona eloka malonga te ya ko bimisa après. Apaka ba voice sakane na sala ki a wala za ba voice moko ezaki léger. Yesu ko beti ba bloko mama kasi ba onde ba yebate ba mayele te. De un an la tinde monte na Karine. Pour à la longue à l'obake, bon mon enga la tende mon aye, na yaki loko l'invité. Des trous de deux à l'obake, bag yo sema de mariage coutumier va pesi bag. Arobi misango, yo sema de mariage coutumier va pesa bag à fiançailles. Ba yé baté muto sakana bango. Des trois ko ba bango so mo de mariage coutumier, mo bala ya 22 c'est mo ça ya 21h. Akobi misela bango so 4e makolo ba bango, o mona ka enveloppe yote na poche nanga. Est-ce que nga na mbongo nanga na koko bimisela mbongo nga musani na salaka, abimisa mbongo bara Karine. Si on est au qui père Petit en Suisse, mais présentement père Petit à en Belgique, on c'est la cagnotte à zone en Suisse. Pour on a mené aussi la source monde de missingan que père Petit à en Belgique, mais il y a en Suisse. Yeah, mais en Belgique, on c'est la cagnotte c'est ndeni na sala lo côté. Mona mobala ba dakine Suisse pour na kosunga moi libota na ye, na kosunga famille na ye. Karine kunde basana bakange sous téléphone. Bakange téléphone libota ne so benga moyeba yamba ezate po Karine bakange téléphone na kange mais Karine na Chine bakange téléphone sur la bande connecté po ba yebi ke bande connecté bakolo bane makambo sa nesa mabe so moi sine ko benga elo ko eza contrat ya bande ka evi bande ko evi na moi sine ko contrat ba ko yeso ba o signer aux mbongo ebele simbi sa téléphone na yo tukenda suna ba place musu to ke sala ba bien a o ko dans téléphone te suka na téléphone banda poko ko so ba image mo na simoke diffusant contrat antimi contrat mais ce que ton contrat si libale salami poison a Suisse on ndenya sa mbongo te muto yaki mbongo ba benga muto ko ta 22 heures na ba koboy bonga oto ba mona na oto matala cheval aye mbango po air za kité ale siko on Suisse na mbongo nini mbongo ya dosi yete mutapesi mais ba seleka konyote ba mesana ba mama wana bazo conduire Karine erreur basa batumo ba ko fa sa Karine mama liboso ngai en tout cas vena ba liboso na mona jeune fille ko la Karine mo compte à cause de maman donner parce que même la Chine ba jeune fille ba zate toni ya ba jeune fille ba zate ba jeune fille on ba zate à l'époque ba grâce na ba Yvette Kalombo nde ba kenda ba jeune fille ba sila toni pour normalement na mariage à Karine il fallait ba jeune fille ba za ba la Chine nyonso c'est que to ko déduire que ba onyo ba chinois ba saka ba mama mibimba ba la Chine mo mesaka ba mama koko pour Karine akoka ko bota mama na ba fio Karine sango ko ta ba mama mibimba loka ba mama demoiselle bon et simba te non ko ta na ba jeune garçon d'honneur na ba jeune fille d'honneur et puis ba olata makasi lokola ngai et puis na ko ta nzela mona mobile na ngai et fait ça na norme aza raison ana raison moya zonga ezate azonga na mbongo nini. Alors comment na katalea comment ndenge libala ya Karine Mokonzi leki étant la Chine étant maman YouTube attends tu ya ba grâce temo aza et torotem mama to tele misaliba la grâce temo na libala Karine te libala grâce temo ezaki mariage o mona ke mobali azaki na volonté ko dépenser mbongo na ye mobali pasa na sengo kina lata nde mona mwasi na ngai ata azaki na projet na yeba ke na sima ko bete ba filme mais ayebaki ke akolata ndenge mona mwasi ne e osala mwasi ne honneur o libala Karine ezali yote sa ba fanti eza pièce mo ba monter siko o mona leo siko ba erreur ba sali pour la pièce tombo osala ngo tozaka na script tozaka na scénariste na réalisateur script akoko koma
Scénariste, c'est pas comme bongisa mandam. Fin réalisateur. Réalisateur dans le monde qui était place oyo, moto temps ba jouer, il faut pas en la coupe pour ça la bien. C'est leur histoire. Quand on va tourner, il faut pas en la carte à piscine pour qu'elle bien. Quand on va tourner, il faut pas en la carte il y a zamba pour qu'elle bien. Ce que bango réalisateur na bango, na ce que réalisateur bango zaki mama Pepsi. Na ce que réalisateur na bango zaki mama Pepsi pour mounene te met lequel li bundu. Mama Pepsi on dena. Ça bien té. Ma personne a la première qui a signé que ça Moïse Mbi. Ah, dans le conteneur. Ah, dans le conteneur. C'était la bonne salarié. Pour moi, comment que script mutum sous. Muta réaliser que scénario mutum sous. Ma Pepsi le quoi ça que réalisateur faux réalisateur inde muta Pepsi mariage. Pourtant à mon script des histoires de comique mariage, il faut ça ma Karina et vie selon des balasations mokini. Il fallait azala mailler alo bakenu. Moi ni de tout ça film pour Simba. Il faut yola mobile bola tandenge moko pour bima bien. Yola mobile faut boya boko te sika moko pour ezala bien. Le quoi la babouya ka la Chine, il faut bozo ba jeune fille, bozo ba balé pour écouter bien. Pour réussir les sous. Il ne faut pas tout le baquet et ça mariage coutumier to bimisa bague. Pour mariage coutumier ton bossa mariage coutumier c'est que maman la commune na religieux. Si comme mariage coutumier bozo na sima na étape fiançailles ndeni. Pour bague les akana étape fiançailles. Bilo pour avancer déjà mariage coutumier. Bozo ngi sous na bague fiançailles ndenge nini. Et so mona na que ça va avancer. C'était le loka ça munene. Ya Pepsi, bubuli yondela. À moins déjà que munene déjà déjà à grossesse sous maïel était munene o eleki cerveau les tellement mon que moyen et réfléchir bien ya on va ça libérer. OK, merci beaucoup. Bozo mona que il y a du show na plateau, todo so na concert nanga. Alors, comment la équipe nationale, félicitations entre autres, tout le monde les Ketchou. Bon, les Ketchou, c'est le Koloba. Les Ketchou, c'est le Koloba. Les Ketchou, Monika Moninga Bali, c'est là. Mais Yépe en soi, Nazana Yebi qui est Rezali. Et donc, c'est la scène de sagesse. Pour y avoir des gens qui ont été en cité. Pour le cas, Karine, c'est peut-être que grâce à mon dingue, quand les Ketchou a réagi bien. Pourquoi pas Yvette Kalombo a félicité tout le monde, Yvette Kalombo a tiré sous ce direct. Yvette a félicité, pour hier, on a souhaité l'Iwa à Yvette. Maman a souhaité l'Iwa à a félicité, tout à rendre si nous connaissons Koufa. Yvette a félicité, yo, on la l'Iwa, mon amour, a félicité. Les Ketchou c'est normal ça mon bali pour Karine ça les locaux c'est pas les Ketchou té. Alors c'est la moi les Ketchou Koufa les Ketchou ça moi la té ça moi cité. Asa les locaux té. Ah. Moi c'est té. Elle a ndinga mabete les Ketchou mbote place aux elle a ndinga mabete les Ketchou ça la moi la té. Asa moi cité au Karine a souhaité que les Ketchou moi la Koufa tout moi ce n'est pas kabana mais Yvette asa moi la oh Karine avant que c'est la moi la Yvette a Koufa. Donc Yvette a ko féliciter les Ketchou té. A ko féliciter Karine té. Les Ketchou pas ça na mon bali. Alors quand on est dans la bêtise à Karine pour Karine a ngalo baké le cas de solate a boy ko souhaiter ngai a continuer à mon a nga côté sur na buzoba Yvette le cas là qui sage yango a féliciter mais ko féliciter les que tu le but que ça même moral na Karine a féliciter parce que ça fait monnaie na misabad mais yemo pas ça ba regard yebi que mutnanga o ya beti mabe yebi que mutnanga o scénario na sali mabe un jour ko péter ayebi ke mutu nanga oyo ndinga zaboye ndinga sali boye tango ko yinda tango na sala susu analyse ba molanga mabete tango ko yinda la sa analyse ba comprendre que te na féliciter ka pona mona ka fait mais tango ye mabe na sali su analyse pona moni buzoba. OK, merci beaucoup. Alors to saka wana de saka Karine Mokonzi to moni affaire Zemi quelque part to moni place à maquillage Zemi zate to moni ka Zemi ara lati na direct à sali la kata mbetu a Zemi ya Zemi oyo ko taka elimwaka oyo za buzoba. Si Kamura le bataka basombi Zemi pas AliExpress. Il y a solo si kasa na réseau kasombi Zemi pas AliExpress. Hier Karine alobaka na batuki alobaka na fille mon la bosani kombo ka somba ka Zemi osomba. Hier pas sombi Zemi osomba. Tozonga susu na un mois passé. Abimise da biso photo mo wa penze monana ke ezaka bilamba aboka ne ka na réseau sociaux malobaka te. Waka mokinde lobaka Zemi. Voilà et totika na biso un mois. Si quand on compte pendant un mois ti le sali combien de mois? Zemi zo nga sima taille ya Zemi wala wala tina la major mariage ne eza taille ya Zemi un mois tout taille pour muto ça za mutadi bumunene taille déjà il y a 3 mois déjà ou bien 4 mois Zemi bi made bongo muke bongo 6 mois e bi muke bongo te pour Karine za mutadi bumu aza mutadi munene te pour batami nene nde ba Zemi na bongo ya kana mabele ou bien e na fuengi mais ye aza mutadi bumu aza mutadi munene te Zemi ne normalement fallait bi mana li bumu na un mois passé, tout le monde a cassé mes caméras. Mais si on dégaine la mariage, c'est comme un bongo. Moi, je ne sais pas si ce que tu as dit, et la balle est qui a chocolat, c'est déjà avancé. Nasi pas illustrer les buissons, c'est déjà avancé. Mais si on dégaine la jeep, attaque la boîte à gaine, on m'a gagné final, comme tu as souka, c'est comme ça, vous montez, gagne la sabre na bota.
ngana za buna mema mwana 9 mois abima pe Évitez bon yo loko bota est-ce que j'aime pas déplacer pour tout le monde Karine hier autre position mais j'aime que non boy maman j'aime déplacer ndeni j'aime déplacer ate j'aime kotika ko déplacer te soko la li mupanzi libuma ezalaka ya kovimba mwana nde okomona ke akoto nde evimbi makasi alandi position maman mais libuma ezalaka ya kovimba ezate libuma koto ekoma plat koto yeli libumeza ya kovimba pe mwana pe soka déplacer kote mo omona ke akoto pe avimbi mais libumeza ka ya kovimba mama pe so to bota batika kokosa batika osakana batu boko yeso kazani na susi ya koluka zema za na susi ya kobota aluka ngona ndenga malamu akosa batu te wala za elamba nde zo position mutu libuma mutu zo position mutu te libumu ngana zaki son tana za zemi soki na moni ke na lali boye na mona ke mwana vimbi a libumu nange ezaka toujours munene na mona ke vimbi ala komi malezi fona tenga mande libumu ko tika kana position nango libumu ya boyete ye pla koto etiki pla koto ye vimba ba tiko sakana bato bana za bilamba mwana za bilamba to eza eloko asombiana na Ali Express atiko sakana bato et puis zeme ngo na elamba chocolat ezaki ya kovimba siko ndenge nini na elamba ya coutumier fiançailles esangana eke bima muke bongo mwana komi buzoba Karine na zemi tatika bato Karine na zemi te atika osakana minima bato eza sens te. Alors merci beaucoup Katalia la guerrière to comme comment ko chité ndeka to baki na internet na biso le to rosola affaire Karine mokondi na affaire ba fi oyo bazo mi benga bangonde ba fi ya chance ba fi de chance ba bimarana ba mbwa okoko lo bani étangel finance peu au moni yango surtout ba fi ya TikTok ne vraiment ba fi de chance ba lekina biso na YouTube et loko zo bo mabiso iPhone ndezo bo ma ba fi iPhone la kalezaki fuga bamona ye akule na fuga esila mikolo ekomika iPhone de komi fin mutaso préfère que ça mabe po mona simbi iPhone a danger asimbi 4 iPhone na maboko alati makasi yaya na muto sa iPhone nanga muto sa téléphone Itel biso soto yambaka allo biso soto sela ka WhatsApp biso soto kota ka na YouTube biso soto kanga photo ba modification pe Snapchat koma nango bas na petonda etonda nga na comprendre pour nani na bate exactement de la fin to ezaki batu ba comprendre sous te mayele so kima batu to ezaka ampia kandi mto sala batu to ezaka batu ba linga ba apparaître ngandi na zabu na fanya ke kubimala mbwa na ke komeza mabela nga na mbwa po bapesa nga mbongo yo mbwa o basakana bakashi batikili bino nini bambwa o basakana kashi na munoko atikelo nini yango bambwa ngo baswa bango te tena tuna na tati ko seka deso mbwa swaka yete tani pwani penati alobima mbwana nkonda zala koko swa yo pe mina suyo minu pe akaso pe libela na posu pe rage pe asolo ti okoma na niveau coucher na mbwana intention nini siko na bien yo muto sesa mbwana ba mouvement to mbwa yemo ko sa mouvement ezaka pe iPhone te katale babina Dubai siko Dubai ngwe bo makabatu to Dubai esala kanini Dubai ngwe comment changer moto vie Dubai esala kelo nini siko kangisi ba billet kita ba passeport yango ba kitisi ba te comme na $99 passeport ici ekiti pour no kangisa passeport no Dubai pe bilo bateka malonga te bateka bilo cher makasi te transport nango ko futa billet nango e koma $600 $600 ou bien soit $700 au kende aller retour siko so kangisi $700 na o kangisa ta $2000 ok ça la musala pena normal to kangisi $2000 aller retour na bilo kwanda mo somba ekokate siko Dubai ngo baba ngaba kende na fo ndeni vomé ko na banda na mukie na banda na 5 bilamba 6 bilamba après na matinde to mona baninga mususu ba bandaka abandina kabelo no ya otanda ba mesa ya ko desa na banda après yo somba maison est-ce que bango nyoso bakendaka kolala na bambwa est-ce que bango nyoso bakendaka ko komelisa bambwa mabele oyo komi temps de la fin to eza eloko nini batu bazo ye basu baza na mayele te yo penza mutu normal ozo ba ka venir na ngai fona sala mwasi na ndako alibala siko yo ke ko bimala bambwa bongo semas nini mbwa atikeli yo semas nini mbwa atikeli oyo ke ko pesa mala batu na libala après e koma ke zo libala to komi ko kanga batu bandoki te mi kanga mbwa na yo ke ndo bimala mbwa na mi kanga na yo moko ndoki yo na mbwa na onde bosa bandoki. Donc, un petit conseil pour Nabango, parce que comme déjà cochité. Il y a un conseil, il va continuer à bongo. A venir de kopesa biso conseil biso na bango. Tant ba koma ko luka libala so yate. Ba kende ko tuna siko ba mbwa wana bonga na bima na yo mbwa. Libala yenga tende nini. Ba mbwa ngala melisa ko libele. Siko ndenge nyinga za mpasa libala so yate. Ba ke ko tuna na bango na bango. Na pesa mo conseil te. Bona ça qui ndoki volontaire. Et qui ndoki volontaire, et qui ndoki inconscient.
Merci beaucoup, ben internaute, nous, maintenant, sur El Midi Télévision. Je sais que vous étiez là nombreux, vous avez branché, Bolanda, émission, Nabiso et Lelo. En tout cas, merci vraiment à Catalé à la Guyane. Nous sommes vraiment à la fin, à mot de la fin de l'émission à Lelo. La moni va aussi ma caméra, c'est qui va opérer autant, Abiso au ça. Au moins, les gens des arbres, mot de la fête, ça te pour donner un peu ça qui est en avance. Mais en Bakari, on a passé surtout on appelle ça félicitations. Non, quand on a cassé, il ne faut pas appeler ça félicitations. Il y a pas de ça après ça qu'on l'a il faut qu'on lande la canne le logo avant au loba. Le quand on a qui pressé qu'on peut sa félicitation de moins c'est comme bêtise c'est pour baser mais ça mo que limo bimi il y a mariage comme coutume na fiançailles allez ba parce que complètement on peut ça conseil non le ba mot de la fin té merci quand yo pour yamba ngana merci na mukolo chaîne ici. Merci beaucoup. Alors merci beaucoup nous tout au Bolanti Bisso. Nous sommes vraiment à la fin. Je dis déjà un grand merci à El Midi Télévision. Là ici à midi, je dis un grand merci à tout au Bolanda Kinga sur El Midi Télévision. Je dis un grand merci à Nzambe Mokondi. En tout cas, là, on se retrouve déjà prochainement. Merci beaucoup. La noblesse 5 étoiles.